Dieu vivant. You have a living God. Et la Bible dit, and the Bible says, que ton nom, let your name, soit sanctifié. Même quand tu tombes, even when you fall, il peut te relever. RCV, un clic et suivez partout. Ayres Ministries invites you to their 30 years anniversary with 3 days of celebrations with your host, Pastor Mabs Nakumu and the Ayres Ministry Global Family. Taking us through memory lane, testimonies, timely word from special guests and powerful praise and worship from various artists. Conference dates, Friday the 30th of September 2022 and Saturday the 1st of October 2022. At Trinity Community Centre, East Avenue, Manor Park, London E12 7SJ. Join the mega celebration on the 7th of October 2022 from 6 p.m. at the Royal Regency, 501 High Street North, London E12 6SG. Shalom, bonjour, bonjour, peuple de Dieu, que mon Dieu vous bénisse. Nzambalo la pambolabino, nzambalo la sarabino bola monapo kwanalelo. Nous voici encore ce soir dans l'émission Nabiso. Oh, tozali kolobela, comment gérer son foyer et son travail. Là, nazana ba mama, oh, tozala ki nabango semaine passée. Bien aimé lelo lisus okoza la béni, nzambe vraiment akosa la yo lisus bolamo na émission na biso o toko partager lisus na poko na lelo elongo na ba mama esike zali yo mama esike zali yo papa naza ko invité yo naza ko senga na yo partager invité ba tu kotisa ba tu pona émission lelo vraiment ekoza la bénéfice pona biso nyo surtout wana na kei ba mama nanga ba se présenter na madi na gauche nanga Tozana mama mama soko koki ko rappeler ba mama kombo na yo Shalom shalom ba mama estengwa kozani susu na plateau na poko na lelo nga za mama Patricia ebele ba benga la kombo ya mama Pati donc je suis mariée et mère des enfants Yes na droite na ngai Shalom shalom ba mama ngai mama Stéphanie Fanny Bamba Nazali mère des 3 enfants et Naza marié, ça fait 24 ans. Yes, shalom, shalom. Ba mama, bo partager. Bo partager, vraiment bo partager. Wana tozo ban démission na biso. Wana tozo ban démission na biso na thème o tolobi, comment gérer son foyer et son travail. Tolobe la kiango semaine passée, le loli sous toye, toye ko lobe lango lissous, ba mama nazi ba kou de fil, ya ba mama ebele, na ya ba papa ebele, o ba sepeli penza na émission, o ba zupe un plus na émission na biso, et le kaki la fois dernier. Alors mama pati na ebite soki okoki ko rappele biso mouke, o toloba ki semaine passée, pon andeko peut-être, akoti kaka siko, toa e kaka siko, alanda ki biso te semaine passée, soki okoki ko lobe la biso, e loko nini oyo, ezo salake na kati ya ndaku mwasi oya salaka akwaza kokoka ko gérer foyer na ete na musala déséquilibre na mama pati soko kiko yebisa biso eza vraiment dû à quoi shalom ba mama la fois passée to lobela ki likambu ya ko gérer foyer na yo na mariage ndaku na mariage na yo et loko ezo pesa déséquilibre eza men to lobela ki eza ki manque il y a organisation de zaï qui vraiment vraiment le quoi mène à biso manque à organisation au moins à maman moussou à jumeau sala à ébilerté à ébitant à zot planète n'a timing n'a été à ébico s'organiser t'es y'a moins la vraiment des opés à déséquilibre n'a qu'à tabanda Yes, mama, mama Fanny, soko zala likamba koloba eloko nini oh vraiment ezo sala ke déséquilibre ezala na musala na ndako na mama tota ka couple o ezo sala non mama semaine passée to lobela ki mingi mingi likamba ko e ba ko planifier ninge mama pati a lobby to lobela likamba time management et puis ko e ba ko kabola vie na yo ya musala vie professionnelle na vie na wa famille to elobela ki angope lisusu donc soki musala esili esili so ozana musala zala na musala so ozana ndaku zala na ndaku a 100% et puis to lobela ki lisusu a part planification
à part n'inga koué bako segmenté vie nabiso professionnel na vie nabiso familial tolobela ki lisusu kosala choix ma bé koué bako sala choix koué bako sala choix nanu ya musala oyozo pona dès le début on essaye loko la base avant o sala choix ya musala na yo il faut dialoguer za nanda koué bako solo la pour maman de attaque équilibre surtout na éducation na vie ya bana na ndabu donc maman avant o s'engager na musala il faut ba musala o yo zozwa drop off ya bana na tongo ba nozala ndenge nini pick up ya bana ba nozala ndenge nini koye ba ko organiser musala wana na par rapport ya musala o papa zala nango donc biloko misatu wana yango tolubelaki yes sikoyo tozo kene na côté positif siko avantage nango côté positif tolubelaki nini pona mama oya salaka mama oyo lokwa neti bino bolobaki keno yoza na 16 ans experience mama mama pati oza sus na combien de temps experience ya musala rappeler biso 19 ans donc bino na 19 ans na 18 ans bo salaka boza na bana boza na mibali me bokoka ko soutenir foyer na bino bokoka ko soutenir famille na bino famille na bino za bien déséquilibre za teza toujours équilibré siko boye bisaba maman et loko ni yango tolobaki la fois dernier avantage na bino eza nini et loko ni nyo esali côté positif to yebisaba maman après to kota na nini na biso ba point na biso ya lelo mama Fanny tolobaki eloko ya mutuya eza ko éviter stress eloko ya liboso parce que muto azo planifier akozala penza na stress te nde tolobaki muto azo plan ahead nde bangle balobaka o azo plan te azo plan pona ko faire donc mama il faut ba ko planifier même ba tâche ménagère nde tolobelaki mama pati a souleva ki point wana nanda ko attaque mama il faut ko ba ko partager ba tâche ménagère na bana parce que ndaku ezalo kwa formation wana training wana si tu abana na biso abasi ezo uta déjà na ndaku donc mama il faut ba ko déléguer ba tâche ménagère na bana ke yo na lundi ba ndo sala musala oyo mardi ba ndo sala musala oyo ko ba ko initier bana dès le bas âge même bible lobi instruit l'enfant tango azana no mukie parce que tant moi na zana muki ne tant wana oyo yo okoki ko instruire ye makambo o ezake e ko aider pour na future na ya lo ko préparer pour na venir na donc nyo sonne base e uta na ndako e uta na famille to lebela ipe likambo ke ba papa pe e amoko fo ba sungaka donc ezate ke ba mama ba papa ba zelaka mama kuna zo kima bambangu ye mo na ndako azana cuisine azana douche mais papa kuna mo na tema kolo likola mesa azotala na ye ba réseaux sociaux na ye ba commentaire de lobela ki pesu di kambo OK wana ba mama pati na pete soza li kamba kolo bava na lobi kaka ndenge mama fanya lobi wana eza yango eza ko ba kokabola tâche webi ke no lelo lundi tour ya oyo lobi mardi tour ya oyo lobi kuna mercredi tour ya oyo ko ba kokabola ba tâche so bokaboli ba tâche eza yo mama ozana less stress stress eza na se mais so kaboli ba tâche te outi musala oye olambi osali bokozi ba na classe otiki ba na classe osokoli bilamba otiki bilamba na machine ko bimisa puisque misala eze belé donc au moins que non okoko mapekanda au moins komi kanda puisque oza stressé stress et pesa kanda au moins komi kanda mwana leka longo wana sala no bo moni mais ce qui nyosu eza partagé obi que non yo sali bo yo suke basa ntam so za cuisine obingi mwana ye katelanga mwa matungulu zwa o sali langa bo au moins eko aider yo oza less stress mais ce qui nyosu tu eza na mapekana yo eza vraiment mo boulot eza ndé mama fanalo bina ba papa pe ba aider so papa pa zo aider tam susu kozwa ba na classe OK papa yozwa bo na classe nga na uti msana ozonga nda kumba mona bando lamba ezaka aide moni so bazo aider bongo bazo aider biso ba mama toza na stress muki ko so stress eleke be yonto mona ba AVC zozala ba problème ezozala kati bando nda ko yoza équilibré te yes bien aimé ndenge tozolo ba awa kaka so ki vraiment topona ki sujet na biso o comment gérer son foyer et son travail parce que tozo monango eza ba problème o eza na kati ya communauté na biso eza ba problème non seulement pe na kati ya communauté na biso donc eza partout na kati na ba foyer eza na ba foyer oyo papa na mama bazo sala mais mutu moko neti exemple ba papa bolimbisanga mukie eza o eza ba rapport na zue pa ba maman
Papa soka zo sala soki ya komi na ndaku ya zo kanisa ke yende kaka mtu a fatigue siko muninga za robo don lokola muninga ye bule soto bo uti musala me yende mtu ifwa sala yende mtu ifwa lamba yende mtu ifwa zong sabwe oh bino mbale bo uti musala yango siko to emission na biso oyo to zolo ba comment gérer eza pona to sungana amen eza pona to sungana parce que eza ba problème opo. But na émission auto zo sala chaque mardi eza pona ko aider famille. Famille eza la solide. Eza la n'équilibre. Famille to stambola na bo moko bo lingo mon eza pona to éviter ba pur et ya lobby, ba danger ba divorce parce que to lembi on en a marre de tout ça. Si ko pona ko éviter ngo, il faut to yeba na ko bongisa. Ko yeba ko bongisa eloko eza la ka il faut ko kende na racine, na source. Ok, na sous kota la elo koni nezo sala. Eza ba point ebele, o toko lobela vraiment na émission na biso a mardi bien aimé. Naza koye bisawe en tout cas, kozanga kate chaque mardi, e kozala vraiment li pambo li po na yo. Parce que zana makambo ebele to sala ka, tozo ye ba teke za makambo o na future nango, e koluke la biso ba problème. Alors lelo to lingi to lobela li kambo moko, tozana ba point na biso o toko partage lelo, o to be o, eza peut-être ba, eza ba conseil. Oto ye lelo kope sa couple o ezo sala to lobela ka ba mama te ba mama na ibi ke to ba mama eza pe na ba papa mususu pe ba sala ka oui. Na kati ya ndako ba mama pe ba zo sala siko to ezo to zo pe sa conseil conseil na biso o to zo pe sa na pokwa na lelo eza na eza ke to sunga non seulement pona ko sunga famille to foyer to mobali to nini mama to monde na ngona angle wana te même pour la santé notre santé eza très important parce que na mid-time, yonde mtoza na première position. Avant tout, yonde mtoza na première position. Avant ma kamnyos tu ezaliyo. Tangu yoza en bonne santé, ezala papa, ezala maman. Tangu yoza na bonne santé, tangu yoza bien. Okokoka kosala musala ndaku, okokoka pe kokende musala. Donc, nous surtout, il faut yomoko ozala en bonne santé. Alors, pour ozala en bonne santé, ndenge na lobaki, premier point nabiso o toko partage, conseil nabiso apoko na lelo, ezali ke bien s'entourer. Il faut qu'ozala entourage na yo, il faut ozala na batu ya malamu. Mama Fanny, olobi nini. Na pwe wana, na yabike pwe wana ndi pa neza matata. Nego lobi mama kabibi eza bongo. Il faut ozala bien entouré. Pilier na wana makasi na kati entourage na yo, eza na nou partenaire na yo. Eza na molonga ni na mobali na oyo za na ina ndako. Poto benga bango so totali na anglais ne bazo benga bango partenaire. Do partenaire ezal mutu oyo bozana e elongo. Aza partenaire na yo ya vie. Bon, bien sûr que na culture na biso ba pratique musu to sel ango pendate. Mais so totali bien na mila mindele, bo excusez ngai. Tang bazana partenaire na ndaku na bana. Mombali aye ba ye baka ki en tout cas moi si na ngauti musala, tang akoti na cuisine ye pa landi. Omona munia kuna zokata matungu liye kuna deja abandi deja mwa ba introduction mena kitir na biso eloko wana eza pendara ozo mon ezo depende na papa habilité ya papa na papa et puis ezo depende na savoir faire ya mutu na mutu mais en tout cas eloko to senga to sunganaka to sungana na ndaku to simbana poto tambole longo to simbana parce que soki oza entouré na pilier na makasi na ndaku ezana mobali na yo. Donc il faut aller bako soutenir yo na ba ménage na ba responsabilité mususu ba papa bazana na point ko comprendre que en tout cas ndé na moni mwasi na nga lelo ah boni na musala ah en tout cas lelo musala isa ki donc moyen teto za ki na situation moso muninga oyoki ka nengo na introduction ano comprendre que en tout cas lelo journée za ki hésiter za ya kolimba mama papa ko tu na muninga ah na moni lelo za kolimba na aide yo ndenge nini peut-être awe be bandelité. Mama Fanny, esa na pelote. Mama Fanny na kati oto luki makambwa. Mama moko a na Facebook a lobby. Ya lobby papa a ko aider, mais pas comme il faut, car le travail de la maison c'est le devoir de la femme. Siko na pona ndi ango doko sama. Yo lobby ni. Tenga na zali na za penza pour te 100% idée na yi. Esa te ke cuisine ezali 100% ka ya mwasi. Nabi ke cuisine eza domaine ya mwasi. Mais oza na partenaire musungi na onza mbati pemeni na yo. Soki oza neto lobi a mwasi aza robo. Lobi cuisine te. A lobi travail de la maison. Donc musala ndaku nyonso. A lobi aboite a lobi papa ako aide. Mais ako aide te pas comme il faut. Okay.
car musala ya ndaku musala ya ndaku eza pona mama yo siko zo linga papa aider mama siko alobi mama kuno lobi ndenge ni ce qui la tali ndenge mama fanya lobi na commentaire o e pesami na rozoa 90% ya commentaire e pesami pardon na rozoa 80% ya commentaire e pesami et 20% à maman Fanny. Pourquoi? Puisque tu es que non, la carte andaku, oui, tu bras papa zamu tout train. Mais babra maman ta simba andaku. Maman ta simba andaku, maman ta simba andaku na ndenge nini. Na ebanelika nde tozolo ba awa, comment gérer son foyer et son travail. Tu obite que non, comment papa tozoba biso siko basi. Ozomona, na ndenga biso basi tant yo yebi que non, oui na zamu asi. Na luki musala. Na lukat musala te pona bake no angalo kwa na zu musala papa pe yo poye bake ngala zu musala yo pe foye bake no musala pe na parti biso to ke musala ngala ok musala yo pe foye bake no nga pe so na yele msusu pe foye ka pe so ka pe basani o luka pe kombo ya pe ndaku te yo zu musala pona ite yo zu musala po yo ye bake no nde na zu musala boye na za siku na komi na charge likamba ko bake no mobali a aider eza likambu ya ko solo la il faut avoir il faut un dialogue so vous na dialogue bino mi balé bovani ke no tala boé to ba nozoba na air nini to notika bana air ni lenga la bandoya yo sala air nini potango ya okuta biloko eza ya kolamba o edenga la kotwa bana o edenga la kotika kotika bana class o edenga la msusu mwa otokuti nda ko salité to komboli o komboli nga penda eza siko likambu ya ko solo la et no to pesa boka bolongo ko lokwa 50-50 non kasi yango likambu to zolo bela likambo to lobaki mardi passé likambu ya choix dans ton bac il est cambouya choix donc ce que yo moni que maman ozola ndabiso na yebi ke bozolo bala maman kabibi yo oza contre ba maman trop oza pour ba papa trop non ndenge maman outi koloba ce qui tozolo bela plus basi c'est parce que biso basi nde to simba kandako biso basi nde to simba kandako yango tozolo bela plus moi c'est parce que ce qui moi c'est ba lobi c'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur bonheur est la makambu nyonso yango na siko yo mama soko moni ke okozala na yo incapable ya ko gérer musala na ndaku na yo luka musala o yo moni ke okozala bien po na yo ko bosa na tete oza ko insister likambu ya stress ya santé po ekomela bino ba problème te na ndaku o banda ko yebisa papa il faut lamba fufu mama yo lobi ni likambu choix ya yango na siko likambu yango na lobi il faut ko solola ko solola ngo papa comprendre yo ke non a moi si nanga zo ke ne musala tanga zo ke musala tanga oya aozala stressé aozala chargé na bana na yemoko na ndaku kolamba makambo ebele bele omoni alors likambo bovandi bosololi yango ok soki lemso na komi na situation boye yo edenga na eloko boye so likambo esali boye yo edenga na eloko boye so bosololi yango bomona kele makambo nyonso ekendi yango bien bomona ke ekilibre ekimi ozala mais so bosololi yango te et que yo komo koma ke non anga na lembi na tebi loko na yo molamba fufu na yo ana te lo so sala ka fasi yo mo sala na yo o moni ke non problème e bandeli sko makambu e bandi yango na wala stress na lo nanga na loba po équilibre za na ndaku nde na zo répéter il faut ko simbana faut se donner la main dans la main po so ko tali bien toza na basi baza ba ministre toza na basi baza ba avocat ba loya toza na basi baza ba médecin toza na basi toza ba surgeon toza na 2022 toza susu na ba ane oyo ba mama na biso bazaki kite moi sinyo solelo mutu asali masters na ye asali phd na ye atangi ba class na ye po azana vision ozo comprendre azana vision après mariage ayibi ke ndenga zo bala moi si mutami mara mwana moi si mutami mara zemi mais équilibre po ezana ndaku na bino malgré profession na yo malgré choix na yo il faut ba papa ba ko soutenir ba mama. Mama ou papa waza responsable. Papa responsable, conscience na ye mama ou senga ete. Conscience na ye moko e ou sala. A ou tala ka abwa mouni ke non, na li kamboubwe. Nde na zo repete na kitir na biso normalement, e lo gwane za lakate. Ke ou pesa mobali li batache ménagère. Te mobali ba pesa ke batache te mama. Te na kitir na biso, me kote moussous ezali. Te mobali ba pesa ke batache te partout. Wana wane za na kitir na biso. Mobali ba pesa ke batache te. Me eloko tozo lobele a ezake, moi si azali mosungi na yo aza ton aide loko laza aide na yo ko lukate o charger ye ko akokoma surchargé siko soka komi surchargé ndako ekozala déséquilibre
Ozo comprendre yangwana siko. Sikoponde kweza na desigilibwe te zo senga nini. Papa pe ifo to sunga na atelima. Tozo senga siko ba papa ba sunga ba mama. To yebi ke eza il faut te. Eza nini na bangote. Me loko langana za mosungi na yo. Naza moitié na yo okolinga te ko faire souffrir nga po naza mwasi wana eza partout kolinga te ko faire souffrir nga po na mwasi donc yo il faut salana po na e o epolenga yango tozolo be na premier point il faut ko zala bien entouré soko za bien entouré ma communion tout e ko zala facile po na yo soko za bien entouré eza kaba papa te atabana eza na bana na biso misusu pe baza basunga kabiso ba parenté basunga kabiso ba parenté akolala surtout ba jeune fille akolala na epongi ti lera oki sola biloko ebeli a ekolia yo pe mama moni ango normal au servir ye oza kozala surchargé c'est ça bazo yo mo repose edeté yango tozo bela il faut kozala bien entouré entourage no faut sala malamu nde yango tozo bela likambu ya ba papa o ezo yake papa asunga mama bana basunga pa, ba mama non seulement pe ba mama mama po sunga papa exacte que papa outi musala aya komi na ndaku o eleke na musale ye oyebite lera komi na ndaku obandi ko bombarder eh leki na o wana madu abenga kiawa mama na bino abenga kia muninga na na permite po ba mama bongo pe baza osa comprendre mama pour wana nasi ba rapport que pas ba papa donc mulinga na na permite dès qu'a fungoli porte le quoi yo sona ki déjà na semé ki mado papa l'air à côté au bandi ko bombarder osa comprendre yo c'était ça ko luka des questions c'est quoi yaki na imère à mabé et ça l'ini yes mama mama parti yo lobini nga na na koloba ke et le reza entourage faut ko solo la nanda ko soli na bana soli na papa bana ba aider papa pe a aider monipo ozana stress mingité ozana charge dans ma pekate pour ceux qui aide ça dit dakati nda ko en tout cas ozana charge dans ma peka moni charge dans ma peka so bana baza basungi so pe papa za asungi yo poza asungi so so ibo za na bana te moni so boza na bana bala msu baza bala msu babima bima déjà donc faut ko yeba ka ko so na papa que de façon que outi musala oyé moi blora mike mike azo aider donc c'est ça quoi yes mama mama fanilo dialogue de cam teleki sobo solo li bien et li ka bien ngapona ngai en tout cas mobali o alingi mwasi na ye mobali oza na bolingo mwasi na ye akoti ka mwasi na ye teke abunda na kaye moko bien sûr muninga patangi classe na ye akomiti na suka akomiti na suka mobali o alingi mwasi na ye ako soutenir ako supporti ye tina suka ye mwasi aza ya kolemba papa ako comprendre mobali aza na bolingo ba oyebisa ete otalika boye mususu kutuko ata kutolobi na musala lelo tomata ki tokweya ki na mabele tozonga ki boye aibi ke yekutukuna azate donc soit mikumba na yo yo moko siko makam tolo belande yango na batata modele wana ndeto tolo bela siko yo en tout cas nzambe fasunga po mobali azana bolingo mwasi na ye en tout cas conscience na ye omoni place bolingo za bolingo foko ba ko se soutenir ozo comprendre bolingo foko ba ko se soutenir moni ki muninga en tout cas na ministre na moni akokate soutenir muninga na ba faiblesse na ye au monde que l'élan en tout cas ma casse est zaten zoto pe boyaka et là on est tous singa na ba papa na katia communauté na biso yango wana pour tous remarquer que charge ya ménage na la banda kuna biso ezo zonga trop na ba mama ezo zonga trop na ba mama mona em susu papa muso mona za na voiture mais mama kenda ko sa ba course ya kilo ye moko papa moko mona keza gentilité papa moko komelinga ya walobi ye pona kosunga za na problème te. Mais le problème est que ce qui a bandi ko sunga mama, mama a commis un devoir ya papa. Yango ba papa e belé bazo linga ko sunga ba mama te yo lobi nini. Alobi ye azana e nini ya ko sunga. Prepo na ko sunga. Mais mama siko soko ba mama msusu bazali soko komi ko sunga ye, a commis un devoir ya papa na kati ya ndako. Mama fani yo kolobani po yonde li kote wana na ba papa za matata. Yo kolobani. En tout cas kolobake so ki papa osungi mama. Mama komoti ke lo charge wana. En tout cas mama o azo sala bongo yo kolobani nini. En tout cas ngai ezo dépend de sikoyo na mutu na mutu. Ye d'après papa oyo so ka moni ke moi sa zo tikele mikumba c'est que peut-être côté wana faiblesse peut-être azo kokate côté wana. Yo pe papa zalaka souple. Ozo comprendre? Hein?
Zalaka souple, so monique en tout cas côté wana zo kokate. Ba papa bazo kama fani ya solo la. Eh. Ezali kalgo ya solo na en tout cas na zo monelo zo kokate di ah. Papa loko mona zo kokate mikolo edaka ngani zo sala bo. Ezo sala bien penza. Ozo mona. Ezali kamba ko se comprendre pona makambo yanki azara na ete you ma bazade. Donc ceux qui peuvent papa sunga kana ceux qui mukola papa lobi ke a na lembi moye sa te mama yo po moni ango normal c'est normal les amanga ba se condamner te ke esa duty na yo fo kaka il faut kaka obligatoire non tous ala pe bon côté soutenir yes mama mama pati yo koloba nini na mama oyo ndenge mama fania lobi atangi ba classe na epo lobi akoma mutu atangi ba classe ne peut-être lobi po akoma na lobani loya akoma docteur akoma MP akoma oh non surtout to yebi asisi ba classe nae siko soki azan entouré na mabe bana o bazo sunga biso te ba parents mubali o bazo sunga te to moins azo sunga te muninga vraiment atangi ba classe nae polobi azwa musala malamu soki pazi musala malamu eza bien pona biso nyoso siko yo koloba nini na papa wana to na mama wana to na bana wana to so ba likambo ya entourage to za na besoin entourage ya moto azo sala ezala malamu mama pati olobini pona ngala koloba ke mama oya sali musana ye a ke ba classe bele atenga na papa pe bo bwaka ba papa te siko yo azui musala na ye abanjo sala entourage siko ya mabe parce qu'on a entourage à ma bé et comme une aide peut comme entourage à ma bé ils ont la musuba sungate mi bé ba sungate ya otolo bakali comme soko ya osolo la moni fatali comme na mesa ke no nazo ke le musa peut-être banda tongo ti l'air boy nazo si ça air boy en tout cas bolu ka bo sungangai mais musa le pe yo zozoa oye ba pe ke yo posa moi city il faut tiana ke no naza moi si tango bi ke no ko sa banda tongo ti ba musuba ke na 8h ti 21h tu ko 8h ti 21h soza mbonge belé ozi mwana musala ozi mwana musala ah soto bi la photo la photo siko fasi mena problème ezate mais siko ezaka likambo ali sungi likambo ro soza songa kana likambo tozo songa kana likambo organisation faut timing planning ezala okoza musala ok banda 8h ti 21h soza organisé soko timing plan time na yo planning time na yo en tout cas au récit au récit malgré bandi 8h 21h vous voyez que tant nazo zonga na il faut za makasi tant nazo zonga fona lamba fona sabwe ba msuba sala ramone alambi samedi alambi biloko samedi ati na congélateur aibi que nosa semaine mobimba alambi biloko na ye alambi ati na congélateur po e lezeye abimisa kaka abimisi bo chauffer bolé abimisi loso ba lo ba nzungu na biso a loso ezana ngosa inde a loso otie wana 10 minutes biloko ezana ngwana bana bien mobali a chauffer ale na ye po e lezeyo omoni yango tozolo bela awa mama tozolo bela awa bien aimé soki na kati na foyer mutu nyoso tu a s'impliquer na devoir ya ndaku na ba besoin ya ndaku esala papa esala mama mutu nyoso tu soki aza impliqué na ba devoir wana e ko sala ke équilibre esala e ko sala te ke mutu moko akoza surcharger po e ko sala likola mutu moko te yango tozolo ba likambo ya bien s'entourer papa na mama mana bana na biso na ndako esika tozali wana na premier point na biso tolobeli likambo ya bien s'entourer donc il faut tozala entourage na biso efe za la mama tozala entourer na bato malamu mama sunga papa papa sunga mama bana na biso pe bo sunga biso non seulement pe bana basi ata bana mibali pe l'air tozo. En plus de cela l'air munaka tianda ku mutu na mtakaboli tashne par exemple soki papa na mama bana cuisine. Par exemple, maman zo sukola basani, papa zo pangusa po atia na ba étagère. Par exemple, moni, ezo créé pe moi ambiance moko bobe. Ezo créé pe moi bolingo moko bobe. Moni moi mungwa moi pilipili na bolingo ezo sala moi bien et puis famille ezo sala toujours soudée. Ndenge moko pe na bana boko solo la. Wana tozo senga na régie kuna bate la biso spot publicitaire comme ça tokozonga na deux points na biso auto tikali nango pona to partager yango lisusu.
Na poko na lelo bien aimé banda ko invité invité bandeko kotisa vraiment bandeko ebele parce que sujet na biso poko na lelo za vraiment bénéfice soki ozali na suggestion soko za na conseil soko za na likambo ya koyebisa biso komela biso na kotanga comme ça na kolobango a haute voix comme ça mutu nyoso toka pito partager ba idée na ba maman na poko na lelo ba maman baza na plateau a vous régie. Welcome back, bien-aimé. Oui, tozongi lisusu na émission na biso wana toye lisusu ko continue. Tozo continue émission na biso ndenge tozo lobela kaka tozo pesa conseil na ba couple ezo sala na ba famille o basalaka, mama, papa na bana na katyandaku o basalaka. Eloko tozo lobela awa ndenge to lobaki tout à l'heure, toza na besoin ba famille ezala malamu. Toza na besoin ba couple e réussir. Toza na besoin ma kamnya surtout etambola malamu. Wana tokoza na problème te. Soki tozo lobela likambo ya comment gérer son foyer et son travail parce que tozo mona eza ba problème ebele. Ba tebele bazo sala ba AVC, baza komiye ba teke eza du ya misala na bango. Ndenge nini bazo journée na bango ezo leka bizi o bazana ngo pendant la journée soki o accumulant na suka na ngo eza koluka ba AVC mama Fanny olobini eza bonde tozo lobaka likambo ya kozala bien entouré ozo comprendre dona ndaku eza ke faut koyeba ko se soutenir faut koyeba ko se soutenir papa za responsable ndaku tanga zo mona ke mwasi na ye kote wana zo koka bien te ye faut prendre les devants. Exacte que son papa a soutenu moi si n'ai na batache ménager ndeki papa na elongwe. Elongwe na ngote. Vous allez comprendre. Exacte likambu ya koeba ko sima na koeba ko se soutenir. Na kati ando na kati ndagu. Ba faiblesse a moi si na yo peut-être yo za force na yo. Ozo mona. To mona ba papa mususu, ba papa mususu si tout na bon ba jeune couple était ozo pe sa exemple. Ba papa mususu to mona dimanche avant boke église, boza na ba na misato. Papa mona sokoli na e alati cravate na e bien abendi beauté na e afandi na kiti azo zela mama sala makamunyoso ye pa benda mwa beauté mais papa azo s'attendre sou mama se celebre na breakfast asia bongisa ki pona tongo ba mama en tout cas soki totali batache tozala nango na poto mwana musa azate yo moko il faut banda banana a tina z ti kuna osukisa na z donc papa soki a intervenir te neti na ka otozolo ba awa papa si a bonga mi a vandi na ye asia celebre na breakfast. Moi na mokuna mam shit mam mais mon tata zawana a telemi na ye azo tatande ke mama soka sisi ko bongama il faut zonga so bongisa bana ba papa ya bonde to lobby please azo presser yo mais azo presser bo za na retard yango tozo senga na yo papa papa oyo yebi ke osunga kate eza vraiment malamu kosunga mwasi na ona kati ya ndako mwasi o yopo yebike o edarate pour ne pas dire kake ba papa tozolo ba pe na ba maman soki yo omoni ke osunga ka mobali na ote eza vraiment très important parce que za mobali na yo azali mwasi na yo azali muto boso partager na ye vie alors soki o surcharge ye partenaire na yo donc aza team work team nini team work na yo donc za nena d'équipe moko boso betane bal ndem boso sala na ye filme moko donc bosa bino nyo surtout alors il faut koyeba ko soutenir muninga po muninga azala na balance moko ya malam toke na deuxième point na biso o eza lisusu très important point na biso le concept ko pesa avoir une vie sociale mama Fanny olobinine une vie sociale omeka ki mwa ko bwaka mwa muke mardi passé okolobani lelo penza bimisa nyoso développer ngo penza po eza na basi ebele bazaka kanandaku eza na mibali pe bele bazaka kanandaku o ko bimape libanda esala ka pe mwa bien mama Fanny olobini elonga na oloba omoni soki mutauti musala na cotiser na biso tozaka tellement surchargé que l'aimant pour nous recharger ba batterie na biso il faut que vous ayez une vie sociale au exact et aux zongisa yo ba batterie aux autres comprendre on est les awana sur le tali ba schedule la bat mususu ba time table la bat mususu vie na yeko makaka musala ndaku musala ndaku il faut que l'on monte à casquette qu'on break and go down donc les awana na couple
soit papa soit maman, il faut que vous update. Vous comprenez? Bozo update libala na bino, bozo update foyer na bino, bozo update app bringin ya bana na bino. Le mo boko ke ni mo weekend, neti mo ebimi boye. Papa oko organiser pe boke mo six side na famille. Vous comprenez? Boke ata cinéma ba activité au sale ezebele, ezaka te mnyoso fo bo futa mbongo. Activité à free peso côté online ezali. Donc koye ba ko passer quality time ba kali ba temps qualité na famille na yo surtout na bana eloko wana etika la mémoire etika la na mémoire bana etika la na ba souvenir ke ah vacances moko tokenda na papa na biso ozomona ke ezotika la na muto a bana ozomona donc vie sociale entertainment eza très important koye ba ko update vie sociale na bino ah moi eloko moko ebimi moi exposition mo ezali boke na bana en famille. Et ça l'a bien. Si quoi, pour na batu oyo vraiment à côté na musala ndenge maman moko a komiawa. Moi si ko sala mingi ça malamu te. Donc moi si to mobali a côté vraiment na musala parce que azotonga donc ya ko sala musala bo 24 sur 24 7 sur 7. Donc makambo mususu ko te taliete ye kaka musala. Donc na mutu na asa surchargé na makambo musala. Na habite conseil ni to kopesa ah to zobela makambo ya vie sociale. Mama pati na habite soko za na likambo. Yes, soki to bike olobi mama. Même maman, même papa, mutu nyoso to azo sala. Ko asa surchargé na musala. Bazali. Bazali vraiment à sala banda tongo tipo quoi mususu mona kepe musala pa butu li susu donc wana ko to ezalo quoi repoka 3h du temps ou 4h du temps ndenda ko italieté moi si italieté maka mususu ko italieté ya zala besoin mbongo mama mususu pe mobali italieté bana italieté et comme le quoi osa peut-être soza moi la moi à 8 ans moi na la ko le quoi mukolo comme c'est le quoi mukolo pona nini yo zo sala sala bo ko sala mapako kati la ba no mapatia chocolat sala kuna pesa ndeko na yo pona nini yo foke de musala po ta en santé ta ko so ki pe na bango ezate et comme le ro la ba vite fait tout ça nini noodles pa na maya moto balé omoni et comme ipsiko et comme ande mwana bana ba ko molia malamu te ozo ki ki pe na ndako malamu te yo moko pe yo mo pe ozo ki pe parce que tano nyo sotu omi pesa wana musala mon pola mkabanda tongo wana tante okeyo okay, zongi na kati nda osokipe malamu te ndaku ya mwana ekomi siko na déséquilibre omoni oh moi si sozo sa musale belé en tout cas pour nanga na lobake no eza malamu te fo oza na leur pour ibike na na bana na mobali je suis une femme de la maison siko yo ozo musale belé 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 bongo to boite to za besoin bon mutu za besoin bon to na besoin osala mais fo yé bake no time nangiza banda roti ro kuna ro eloko no sukande tolobaki organisation pe time roti ro eza anda kunanga roti ro eza mobile nanga roti o eza bananga na vie sociale nde mama fanya lobby foko luka ko kobima kobimsa bana ezaka atende mama fanya biko futa mbongo okome abana swimming okome mabango na park park ezala ngo fele. Osali picnic na biyo na park. Osali mwa mikate, osali mwa lipa, osali mwa niboke na biyo na park. Botandi nani mat na bino bovandi, bala bazo kima bino na papa pe bovandi bota ba onde ba okende. Bazo sala ba swim, bazo sa swing. Donc bozo aide bana vie sociale leki. Ata yo na papa. Ezaka ate bino bana ba. Botiki pe bana emo boke mwa keke pa. Yes, botiki pe bana ndenge. Boke sepe la keke pa, yo na papa. E sa rape bien. Yes. Tan bozo sepe bino mbala papa bolingwe matara yusu su tan bo bimbi no mbale. Omoni, tan bo bimbi no mbale, bozo se rajeni. Bobo sani nan makamba bana. Bobo sani nan bana, bobo sani nan musala ngope. Bobo sani pe musala ngope. Po bozo sala pe, ti yo zo sala, e pa zo sala. Siko bino mbale bo sala. Po mindele ba mwoso ki ba zo sala, ba sala ka penza, tan ya konje za vakans. Tan très important. Et ça c'est en vacances donc bakepe a vacances baké et ça la rappelle mutu et puis tant on ressonga au moins on refresh moni on refresh comme le quoi a déchargé tant au bandali so moni que non ngé au bandi asika oso mona po nini OK charger ma batterie ne m'a fanya lobby au charger ma batterie autant ma batterie comme faible ils ont ça les le côté yeah et kokaté moni c'est quand tant bobi malala bozonga et comme na ralenti maman tant bozonga c'est comme moni que non oui on refresh again donc ma batterie comme pena ya minde comme na sang maman Fanny bon maman oyo peut-être tant mususu atikala na bana atika na bana peut-être papa kenda atika na bana misatu bana 4 siko ye azawana
aza ko bomba bana na ye azaka amikomi sa busy po na bana e o eza pe mabete eza malamu siko mama bongo monite ke aza vraiment on dirait ça na kata cage moko bodon ye zaka ka bana zoko ka kotika bana te est-ce que maman aza na droit à vie sociale te mama fanyo kolobani eza bongo te donc po bana pe bazana vina bango likam nyonso en tout cas il faut zala avec modération c'est vrai que maman watikali ye moko azana charge beaucoup plus ya maman oyo o aza épaulé na papa maman waza en couple eza deux vies différents donc maman o ya moni aza ye moko na bana le moko faut ko zwa temps pour na yo moko to lebela ki on last week prendre du temps pour soi-même le moso zana ndeko na yo o tiki pe bana ba baby sita pe baza ba baby sita pe baza oko futa no tatou hours na child mind oki no pika mwa cinema yo moko restaurant par exemple restaurant yo moko ozo mona neti nga nakuta mbali nanga awa menga muna memai na cinema mutaliboso po film eza pe bilo na ete menga siko na linga ba film yeso atali ka ndambo mona zo tuna esuka ki ndenge nini ozo comprendre donc mama o atika liye moko bien ka za na charge wana mais il faut qu'on soit break l'air mon c'est très important parce que et là on est supposé aller avec modération au coqui que ça vit na yoko koza la gate bana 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 il faut qu'on soit tempo na yom l'air moko tiki bana soza na ndeko ozo twast o tiki bana soza na mwendeko moko boye oza ki ozana confiance na ye so il s'agit qu'on foute mbongo futi mbongo mais il faut ezailo ko moko osaka de temps en temps pour na bien pour na well being na yo pour na bien-être na yo et ça très important pour na vie na biso. Parce que vieux koko zaka tike musala nda kubana. Pour moni bana o eza ke yo zo se privé, zo se privé, zo se privé. Musu soka 18 koko ya ke université. Ako zo nga 18. Lera yako makuto zo benga, ayibiso ambizi, nazana cinema na ba friends na nga, ozo ah. Why are you calling me all the time? Nga na banda kuko bimate po na bango. Eh, ya zo enjoy. Donc imama eza tike so otika liyo moko na bana, o se privé vi sosia. Oza free. So ki feti, oza na doa ke feti. So vous en avez besoin que vous bimana baninga, vous en avez droit baninga. So vous en avez besoin que voyager moyen que tika bana soke zali, tika bana zwa tampo na yo moko bima. Ezaka teke ozala kaka pona bana. Non. Kobosana te o tozo lobela, eza très important. Vie sociale eza très important pona yo, non seulement mama pe na papa. Et ça très important parce que ba vie auto mikoti sa na poto o soko lobi kaka olanda landango mama yango toza na ba AVC. Yango toza na ba maladi ebele. Na mboka o pourquoi parce que yo moko oza busy. Na mind na yo oza busy. Oke kolalo oza busy. Ba ndoto no zolo ta busy. Olamuki na tongo deja oza busy. Donc oza deja ko parce que ba nerf na yo ko za la fatigue. Nerf pe ko me atoko mona ekatani. Nzambe kuta pe maka. Vraiment. C'est ça. Pourquoi pas un moto soit à temps et au paiement? Kosalakate au fan de la Ngakaka Moussala, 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 Moussala. Et d'ailleurs, soko bengi na Moussala, lelo, I'm not feeling well. Compagnie au Kanga Moussala, te po yozove au Kabiente. On remplace moutou. Directement, bah, lequel yon moussou. AVC, minute koutou. Yoza l'hôpital, mais bon, bah, si bazoye moutou. Kala yako remplace. En fait, c'est que dès qu'il y a un tozo luka bata Moussala, moutou soit qu'on remplace Azali, mais yo beli. Kapona Moussala, aux aoke de bandami, bandatongo ti. Tiboutou. Donc, yango ana maman, tozo pesa conseil, tozo lobake, eza vraiment important, ko luka ta ya yo moko. Zona nupe ta ya yo moko. O misali pe kitoko. Kitoko wano zo salapo na mtu teza po na yomoko. Yeah. O sukoli nzoto no bia, opakoli mafuta no bia, o sali bote na yo bia. Maka mkuta baboko sala make-up e komi nango, easy po na usala. Sala make-up no bimi bia, ok, o misali elengi po na yomoko. Eza pe bia, o change non ba ide. Yeah. Ole za la kaka musala, to e za la kaka bana mama fanyo lobini. Ende ka dozolo babongo, en tout cas, il faut que yeba ozwa break. Au sali, au sali, au sali. Et là, on se fait au sali avec modération. Au sali, il y a un temps pour chaque chose, même Bible et lobby. Et ça, on a un temps pour occuper, bana, temps pour ménage, temps pour au sali, makambouboué. Mais il faut oser, il faut qu'on soit temps pour yomoko. C'est très important. C'est très important, surtout dans la vie à poto. Parce que si on a un quotidien, on a une routine, on a un sali, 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 on a un vendredi. Mais si on a un week-end, tika ya bima. Tika ebima parce que mutu muso mona semaine ezaki tellement chargé que weekend ezo senga abima po azo mu pepe a libanda po leti batu muso basala nesi hôpital omona ba mona kutu moite aza toujours na kati kuna bino bozo enjoy libanda moye ezo se 40 degrés ya zo yo kangote
yaza kuna na musala omona moyi te ko bima amoni yango te ti moyi ko kota amoni yango te donc quand même weekend soka su temps ko bima pourquoi pas eloko wana eza très important ko ebaka ko programme ngo na vie sociale yes yes bien aimé en tout cas il faut un mot ko luka ko se faire plaisir Yo moko luka omi sepelisa eza penza mala omingi eza kakate musala eza kakate bana yo moko oluka pe komi sepelisa eza vraiment mala omingi wana vraiment tozo kende na 3e point na biso o eza mama likambuli susu na kati ya bafoye na biso na misala na biso soko ebi ko gerango mala mute likambo to bengi priorité na biso ba mama na biso ba papa tozo ebate eloko nini o eza priorité mama yo koloba nini priorité ndeli kambo ezo boma penza donc moi si mususa kola mukana tongo ayebite kutu une journée nanga eloko nini eza priorité eloko nini o ifona banda nango eloko nini ngala ko zongisa nango mama pati mama fani yo lobini na o ebele etolobili kama priorité eza ke ifoka ko yeba ko plan soko ebi ko planifier soko zana ba principe normalement muto zana ba principe ya ayebi deja nini eza priorité na journal elo donc so ko so planifier et que elo ko mo moni ke ko lekisa yo temps pourquoi o se donner na elo ko lekisa yo temps alors que ozan elo ko eza plus eza primordial na journal elo neti mama muso mona ala muki na tongo aibi ki avana ke ne musala il faut na bimsana biloko na yo lamba le na oya mais na tana il fallait préparer ba makambwana ya zana na téléphone na tongo tongo de na camarade mo bazo tonga de na tongo mutu muso mona zana na réseaux sociaux na tongo Bon, on a des réseaux sociaux, on se rend compte que c'était 15 minutes, 20 minutes, c'est le qui est bon. Alors que tant qu'il y a tant de préparation, si on a raté tant qu'on a, la journée n'a pas déjà été mon boulot. Donc il faut qu'on ait une priorité dans la vie, une priorité dans le planning, une priorité dans le mutu. Il faut que ni n'est pas primordial dans la journée, il faut que ça soit nini. Après, il y a une salle. Après, il y a une salle. Les camions, nous sommes tous les camions organisation. Nous sommes tous les gens qui ont organisation. Si vous avez une priorité dans la classe, dans la classe, dans la zone, ceux qui maman, nous sommes tous les gens qui ont 14h, nous sommes tous 12h, nous sommes tous 13h. Si vous avez une bande qui ont 12h, nous sommes 13h, nous sommes tous la classe, dans la zone, na ye kolamba na lambi mwa na lambi mbangu na bongami na bongisi ndaku na ngapre na ibike mtu ozabana na classe obe papa oya ozabana na classe obimio ke nayo moni tango bimio ke inde ngolo zo mona ke no tango zo kende ozape a l'aise place okeyi en tout cas ozana kimi ozana stress te po ibike no kuna na si na bongisi ozo mona donc priorité za te ko lam ki na tonde mama fanya lobi obani na na telephone ko ba msuba zali tango zo lam kaka na tango kaka zo lam kala na Facebook a bendi phone Facebook akoti kuna ba lobi nini e yindi abani na ne yindi wana tango bana ne yindi wana zo bosa na ke no yefa ke de musala azo bosa na ke do bana bazali azo bosa na ke papa pe azali tango landi e yindi wana pa tampe le kisko tant que tu as le cas, tu as banda 12h, tu as 11h30, tu as 10 minutes. Tu as le stress. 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 Tu as le Bible ça que c'est chaque chose a son temps. Il y a un temps pour tout. Yo maman ko la mukana tongo, to yo papa ko la mukana tongo. Depuis ofanda ki na phone. To outi musala, o komi na ndako. Depuis o bandi ko solola, o bosani kutu muningo bosani na kati ya ndako. Asa pembeni na yo. Oza même pas ko tirer attention na moto bofandi ne pembeni. Yo saka kana téléphone, elo ko ni neza priorité. Ba priorité auto zoko comme sango priorité et sa priorité tende so lukela biso ba problème na kati ndako ba créer des équilibres déséquilibre maman ba si ba auto zo benga ba série télévisée yango liso so za maman ba problème ba théâtre to boite ke kota la théâtre za ma beto lobi angote mais il faut yeba moment nini na kota la théâtre tant nini o il faut natala ba movie ba série Tani ba série zo renier siko mama pati oloba ki série ni no zo renier wala novelas yeah na zo kaka na tala ngopete na ibi pete na o mikolo bala ba otala mikolo
Love Island. Yes. Love Island. Yes. Il y a un désert. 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 Il y a un Au corps, pour na ba stress au toza nango ezoluke la biso ba problème ba maladie na nzoto tozo lingali susu likamba ba maladie te na nzoto yomoko avo mona GP oko za pe GP na yomoko na komi pesa ba discipline moko na vie na yo parce que discipline il y a deux fois dans la vie il faut o se discipliner ezana biloko msusu o moni ke ezana ngo priorité te o longoli ngo na nzela na yo nyoso na c'est pour ton bien ozo komi soto ezapo na yomoko. Maman, oh, qu'on fan de la théâtre, banda tongo ti butu, obosel même kutu ke fo lamba. Maman Fanyo Kolobani. En tout cas, wana, maman tuba maman tozo boyande ya bongo. Maman nandaku, il faut eba kozala organiser. Koeba kozala planning ya journée, koeba kozala planning ya semaine, koeba kozala planning ya chaque jour. Donc, so, na tango ebi ba priorité na ya journée oyo. Tant aussi si ba programme na onyonso o planifier makamu na onyonso na tant o tika na apprendre o kokota na makambo ezaki eza itibetate na ba divers ozomona ko eba ko sala nanu o eza priorité na journal lelo parce que makamu so ezali soko rata o ka pa o mona ke journée nyonso e koti mobulu nyonso na pona nini o prioriser ki te ozana discipline te bat musu ozomona koko ma reta na musale koma na o normal nyonso na pona nini oza organiser te oza na ba priorité to la mkwana to lomi bongama ozo perd de temps na makamuso ezanga tina ti suka na omone ko mi reta ti omona bana bakena reta na classe bana bakena reta na classe bana ba bongami bien te bana ba la mu mama ozo ko mape musala na classe na musala reta po manda mama de fala la musa bana bana pe bala muki reta bana mona ba melitite bana musu na ekolo otuna mona lunch mona zo wele la lunch otuna mona ya aliaki te na tongo aliaki breakfast po na nini. Maman les gagne na pongi. Maman les gagne na pongi pour na nini? Abanota la programme. Est-ce que programme les a qui priorité? Est-ce que ça priorité par rapport ya ya vie ya bana na? Parce que nyonso wana ezoko tana record ya bana. Si si. OK pe ko visiter batu. Mutu msusu ka ke ko visiter mutu ti bakolanda ukutu balembi. Mais ya fandi kaka zo fande la masolo. On comprend répéter que non faut na zonga. Il faut azonga. On va te que non il faut na kendi. Moni. Awe ba teke donde na zali awa baninga pe ba olala bango ba salaka ozomona ngape na ke musala me yeko ale ya bani masola politique ya bani masola bani masola politique soa longa na masola politique ale toke na ba pasteur soa longa na masola ba pasteur na musana 6h oyoki pe me ozaka kawana ozaka pa muninga yango wana bien aimé tozolo ba lelo to ya ki ko pesa biso nyonso ba conseil ezaka kabiso tenga pe na zak na zwa ki 1 plus nanga. Maman Pati pas zwa ki yaye, maman Fanny pas zwa ki yaye. Tozo yaka kapo na kosunga. Ers Ministries ezo yaka kapo na kosunga biso. Po na kosunga biso nyoso. Parce que tozo linga, ba foye na biso, tozo nga vraiment na commencement. Ndenge nzambe asala libala. Ndenge nzambe asala fami. Mwenzamba asala kite fami po tozo laka tout ton na ba probleme. Tozo la ba yoyo ba mata kitate. Ezali biso moko ndenge tozo gérer ba famille na biso. Biso moko ndenge tozo gérer makam na biso. Nde zo sala ke ba famille na biso ezo boite, ezo simbate. Yango tozo ya chaque mardi po na to mema quelque chose. Moi un plus, moi monke. Oh tokoya nango peut-être soki yo moni ke sungete meko sunga peut-être ndeko moko soki yo partager e ke ndeko wana azo vivre makambo biso tozo loba eko bakisele moi un plus. Yango wana ba mama to ya ki vraiment ba papa bien-aimé na poko na lelo po na to sunga biso. Mama Fanyo Koloba nini conseil nini asuka oh yo ko pesa na bandeko na biso oh bazolanda biso na poko na lelo. Conseil asuka na opesa eza na proverbe 31:10.
et le béli gambo est la femme vertueuse. Qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a plus de valeur que les perles. Tant nos valeurs, papa si la femme vertueuse. Aza moi si ou ya pamba pamba te. Aza moi si ou aza la valeur. Oh, la misa il faut fouter. Hey, une femme vertueuse. Et ça bon parce que dans un nawe lobby, le cœur de son mari a confiance en vraiment. Elle. Vraiment. Donc mobali na dit la kaye mouté maké, koto so esimité moi si moi nanga azali a tout la ketolo. Et les produits ne lui feront pas défaut. Elle lui fait du bien et non du mal tous les jours de sa vie. Elle se procure de la laine et du lin et travaille d'une main joyeuse. Doza moi si o ayebi ko luka. Azo sala pe musala na zo sepe. Aza komi mona teke na za bonne na ndako. Voilà. Eza musala na yo. Eza musala na zo sala zo sepe. Une femme vertueuse. Yes. Aza musala na sengo eza teke na ndako yo. Bomona nga na koma boy na bino. Azo sa musala na avec joie. Avec joie. Elle est comme elle a pessé confiance. Voilà. Na 14, elle est comme un navire marchand, elle amène son pain de loin. A kosomba bilo on est au talibi moi ça zaki femme commerçante. A somba bilo on a écouté kuna, a écouté oyo, a teki azu moi bénéfice naye. Elle se lève lorsqu'il est encore nuit. Vraiment. Dans la mka tongo tongo, abongisi breakfast a soigner ndaku naye, abongisi bana et donne la nourriture à sa maison. Mais elle a mka na tongo te pour na YouTube. Elle se lève lorsqu'il est encore nuit et elle donne la nourriture à sa maison. Elle n'a pas préparé na nous. Moi si ba pese valeur comme une perle toza ba toi valeur moi si azali oyo na 16 a balobi elle sent que ce qu'elle gagne est bon, sa lampe ne s'éteint point pendant la nuit. Sa lampe ne s'éteint point pendant la nuit. Pour azana tant on se retient ma foute à la azo veille ma foute si la té yangwana voilà pourquoi maman. Oh, bonsoir, ma maman Kabibi, ozolo bela toujours, kaka ba maman, ozo condamné ba maman, za contre biso. Non, c'est la Bible. Eza maman Kabibi, te Bible, le bengi yo, une femme vertueuse. Une femme vertueuse à la moukaka tongo. Une femme vertueuse à sala kamusala naye, aza na estengo pendant zo sala. Aza moi si a valeur. Balobi, confiance à mobali naye, zepa naye. Donc mobali naye, bi kendenge nga na zate na obeta tolo maman Fanny Azali. Ananda ku tout va bien. Ndenge na zate bonaye, bi ke maman Pati Azali, aza na tout va bien. Yango bien aimé, ndenge kaka to uta koloba tout à l'heure, to komi na biso na suka émission na biso mukolo na lelo. En tout cas vraiment émission na biso ezali pona kaka to luka to bongisa. Soki omoni ke ozana besoin conseil ko hésiter te ko benga, toza wana pona ko pesa conseil, toza wana pona ko kosunga mabota, tozana pona kosunga ba famille mama Fanny loba na yo asuka et puis o invité bandeko pona anniversaire na biso mama Fanny liloba suka ezaki en tout cas ba mama tozwa place na biso ki mama et puis ba papa ndenge to lobeli a ba papa bazana na pona osoutenir ba mama nzamba linga ki to travailler ensemble et tozala together. Moi, papa azali partenaire ya mama, mama azali partenaire. Na tango za ba partenaire, il faut koyeba ko travailler la main à la main, koyeba ba faiblesse ya muninga, koyeba ko se soutenir na ba faiblesse pona boyeba ko vivre sans stress na vie lelo. Donc tozo invité pe bandeko nyonso na 30e anniversaire na biso ya Hers Ministry. O nyonso aliga na Hers, o nyonso ayoka lisolo ya Hers Ministry. To invité bino na 3 journées na biso publicité zo lika tango nyonso. Na 3 journées na biso tozo fêter 30e anniversaire. Bino nyonso boza welcome ozaka na Londres, ozaka na province, oza libanda Londres, mutu nyonso aza welcome. Yes, mama Pati, non seulement pour na 30e anniversaire, oroki ko invité ndeko o ya fandi na nord, ndeko o ya fandi na east, soko oki ko pesa ba er na biso ya prière o to sanda mikolo to priaka awa na nord to na east. Biso toza nord Ers nord to priaka dimanche to banda kik na biso na 10h30 to suki saka na 13h et puis jeudi to bandra na 19h to suki saka na 20h30 donc welcome et puis toza na veya ba mama ezara première vendredi ya mois to bandra na 23h 4h du matin
donc osa welcome so monique no osa na place ta propriété donc porte za refungwama osa welcome et puis na vie na biso to invité maman nyoso o monique no a na kende po maman le sozana mikumba muto sozana o ay mikumba donc na kende kuna na ke tika mikumba langa en tout cas welcome vraiment osa di pamboli nzamba voilà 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 to komi na suka nzamba lola pambola bino nzamba lola sala bino bolamu par la grâce de dieu to kutani next week mardi na même heure même plateforme nzamba lola pambola bino. Bye-bye for now. Bye-bye. Bye-bye. Streets invites you to their 30 years anniversary with 3 days of celebrations with your host, Pastor Mabs Nakumu and the Heirs Ministry Global Family. Taking us through memory lane, testimonies, timely word from special guests and powerful praise and worship from various artists. Conference dates, Friday the 30th of September 2022 and Saturday the 1st of October 2022 at Trinity Community Centre, East Avenue, Manor Park, London E12 7SJ. Join the mega celebration on the 7th of October 2022 from 6 p.m. at the Royal Regency, 501 High Street North, London E12 6SG.